Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Sikou, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, ah, ah. Information assurée eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, Rcap Chapa Papa Deba, Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Apparemment, Cardoso, ouais, kofutela to toya bandeko. Biso mibale po toyefutela tokomi. Te, répondre nga question moko moko. Où tu veux en venir? Kende kaka tout droit au but, s'il te plaît. Nalobi na boye, koselanga balolendo wana te. Papa na bino ayebi prix ya lupango te, mama na bino ayebi prix ya lupango te. Na osombaka. Merci, mais koyo okosombaka, mais ngai naza nango déjà, yango bokofanda. Eza ya yo te. Ah. Eloko nabengeli yo, depuis bokoti, bofuta mai na courant soki ba 5 fois, 6 fois. Baniongo oyo tu boza nango awa sikoyo, bakata mai to bakatela bino courant to olingi basala nini? Eh? Oleli soki biloko nozwi yango wapi, obonga na poubelle mpo bozala baimpoli. Lokotono, lokotono, lokotono. On dirait Jino oza na problème mosusu. Te, nga na problème mosusu, oza problème mosusu ndeni? Parce que Jino, lobi ozalaki na mobali na nga, bobeti dame, bobeti dame, bobeti dame, oyebisi mambo SNEL na mai te. Siko komona nga kaka nauti nsima edozo, bofuta kaka 5 fois. Te. Dis-moi, c'est quoi ton souci? Toza biso mibale awa, tokosuana biso. Te, bosala mabe, bosala mabe. Wapi na soki yo obenge nga pena mambo ya SNEL? Oui. Oya sûr etosolola, toya mikolo ti mwa moke azawa te, tovola bilongi te, tosolola, s'il te plaît, viens. Oh, mais affronte nga, affronte nga. Yo mpena asieke nga na tosonga masolo ya courant na mai. Baza bato bazozwa te. J'espère que tosilani. Film porno ekomi awa. Tosilani na ojivuna. Oui, kandi tosololi, kandi tosololi te, pomea te, pomea te. J'espère que tosilani. À tout à l'heure, ciao ciao. À tout à l'heure. Bofuta omoni, omoni ma. Bamaka mosusu oyo olingi osala yango, tala état de santé. Ozwa mbongo natangi bango mabe, petit frère. Makambo mosusu oyo olingi osala yango, tala état de santé. Na ndeni? Po omoni motu mosusu, omona ye kaka pembe, mandefu boye, akozala mpe boxer. Ozomona motu olingi ozwa na présence nanga awa. Zela, zela, walekendanga tante Jésus, sozala mwana Nzambe, sozala mwana Nzambe, mibwaka, mibwaka. Cardozo nde serpent. Ayelinga boye, tanda ye. Wana venin. Bamona mpe nom de Jésus. Ya Jino. Futa courant na mai. Ve omoni. Mais faut ndimanga ya no na. Aba mike te ya Jino. Ngai na mukolo. Et puis eloko ozosala oyo oyo. Tonton Chapelet bobetaka nde badama awa siko ayoka yo na mwasi na ye babetisi boye te non osali mabe soki te mosali mabe siko autorité nyonso to okweyisela yango apa na nga bayoko sikoyo yo ozobima na okanga nini ya jino non donc bakoganga oyo nyonso ogangela yanga autorité mais devant mwana o cardozo okoki yango te na pire esprit tosolola ngo atake yana leki neti mwana o cardozo opesa oni oyo bapetso babenga bakisalaki ndeki bapetso bakisalaki ndeki kisalaki ndeki bazali me ye yazaki te ambassade yaka oyo wana mosusu ye kisalaki ndeki bazwa yo te bazwa yo bino mobali akangi bino na kati enga nakomeli te nge ebima te nge ebima te nga nakomeli te eloko asali nga boye batemi boye nga na otala mopanzi aotina nga sikoyo nosa oui omoni soso nga sikoyo naotya tala nga sikoyo naotya luka basi mosusu luka no basi mosusu bapeti oyo basi te bana bango basi te nga nakutana na mwa ebele na bayaka oriske ya lopango oyebi nanga nakutana na bapeti oriske ya lopango balofuta sunda nani place nga na ali place nga na ali eyangwa bapeti oyo beti nga nakutana bona bawileri awa bapeti mo tolia balia bango na bambongo batige bafu bapeti yoka epesi bapeti bambongo quartier basekaka yo. Akrea bacompte moko bloqué na miniti oyo nayeba te nini naosala. Sikoyo yo ozala na baekonomi moko te ya kote to apart biloko ya papa nazala tika te na mwa infa na nga defo na nga ezaka te. Mpana biso aboyenga nasala. Soki okoza mwa malamu otosi papa ovandi na ndako osala elo te otelaka papa papa so mpe bino ti motu tala bwana bino mibale bokola koseka. So papa so se motu je suis l'héritier. Non mais héritier biloko nyonso papa na biso. Yo Jimmy. Yana ba réalité mosusu mwana abetelo eza te. Yana ba réalité mosusu mwana. Yoka ntanga ti na vanda bona sepela ti Jimmy aganga. Attends, s'il te plaît. Omoni Jimmy ada moto na ko expliquer ebele te. Mais eza na mokolo oyo comprendre réalité. Nga naza fils propre ya papa Sundiata. Je m'appelle Christian Sundiata. Moni papa na nga na miniti oyo. Omoni wana naza soki eloko nalingaka te na vie eza konyokwama. Nalinga na mama pati nalinga mamuteke ya calamité na tika no mosi no mama mosusu tika no ba tendresse mosusu ebele ebele ezanga mbongo. Ah. Oyebi ke fond de teint eza mbongo. Nga napesaka yo te. So ye ovanda mpa na biso eza par rapport à quoi? Na honora ou pas? Totanga lisusu mama honneur. Totanga yango lisusu. Bosini mama na manka yango chaque jour. Présentation eza honneur te yaya. Nalobi gouvernement elobi nini? 6 mois de mariage na ye 6 mois ya mwasi ya copinage aofanda na ndako moko na motu akomi mama mwasi. Moni biso tokomisa yango prédot eza prédot eza présentation ya defa. Bayeba kaka yo nde moto olekisa mwana bango batemps. Okanga yango ozosala mpe nini otika nini akoli boye kodi kasi. Naotala nani awa? Na bien soki ya komela mère Joyce, hein? Mama Joyce, mama Ndongala, mokonzi ya bamama. Nazala na problème te, naa na problème sikoyo nga sengo deja mbongo na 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 problème naosiplie na mwasi na nga te adefisanga ata ata 300 nadefisi nazongisa par intérêt ata 350 natuna mwasi na ngai tona bandako balocataire baofuta. Bino nyonso nde bozala miso yoka na esika moko locataire moko basenga bango nyonso bapréavis na sur moko mpena ndako na bino ekoma kosinda parce que de toute façon ya baconstruction abangaka. Tôt ou tard, soki ekomi kaka kodinda, nayebi te soki bokoka. Omoni, Nzambe apambola papa ya biso, asomba lopango ya monene, ya lokola bashoga te. Comprendre? Eza lokola bashoga te, biso oza ba to ata bapartement. Toza na moyen. Papa na biso na bapartement, yo oza na bino, oza na bamapango ya bazombo, mwa bandako biso ekita, biso emata, biso ekita, comprendre papa? Kefa ozalaka mozombo? Na siko. Mama ozo nde aka mozombo. Baza mongala. Te, ngai na na mbongo te. Mwana pesa we, bon. Za ba locataire, zela ba locataire bapesa nga. Te, owe problème eza nini? Moi ya part yo nana mobali mosusu te natiaka misi na mokolo. Nazalaka na yo. Yango nga naodefisa o mbongo na nango po oluka moyen. Nayebi so tozongisa nga avec intérêt. Naodefisa o ti mokolo ozwa ozongisa yango, naza mbongo te. Mais moi 150 oyo nasali mamu etindaki yango na pesi. Sa nde l'effort oluka moyen mosusu. Omoni motu akataka motu alingi. Mpo nazala mosika te, osouffrir na beauté na yo, shoka oboma yo bana eloko te, soit disant ndeko ne auti yango biso ngane mama. Ntango oloba sala lokola nga na na pandémie, kosimba nga te. Oyebi soki osimba nga kena kokoma infecté koni boye ko. Mais pandémie mpe pareil, ata biso ata na biso kaki oza na sida na okende ondima nazwa yango mpona Olingi. Nabimisa yango pa pamba te, ndomo bilambo nayebeke na na rendez-vous na tellement monene ke satan liso na succès te. Aboni boye ko nakomi na niveau otuna makasi, boni boye ko. Naza na 12 locataire, nga momo ya liboso. Moni motu apesaka moto alingi, donc alinga te motu nalingi abanda olela lela place nazali. Ok, bana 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 nasala yango na yo mpona mona azali na programme na kuta yango sanse. Tu peux utiliser ça bakosa na wana. Ouais, non, ok, merci. Yeah. Mutu niveau de travailler plan oyo bayela oso evide mosu eza na kati. Biso biso nga na olanda aire ngo timide na ngo te. Nga timidité na yo motyaka no mpe. Natie bakuta ndenge na ndenge, preuve ndenge babar nyonso esala succès, nga nga producteur no. Na ndeni? Nga na kozwa mpe jour mosusu tongo chapelet, nabeti batour mpe na babar ya Kisasa. Yo oyebi babar ya Kinshasa ebele? Nyonso tu. Donc neti na Kasavu awawa, soki nabinaki emilso na memo na Minata na Chable, soki nalongoli wana no na Mogilagila na Sosa, tolali wana. Donc sikoyo zia nano na ndenge ata normal seke na Kasavu baterrasse yaka mibale, otangi kaka chez ya Minata na Mogila. Eza baréférence oyo bato bayebi. Oyo ya minene. So okomi na Bandali sikoyo? Na Bandali toa chez le boss na Mola. Soki tolongwa, toye na Metro Bar na Inga. Metro Bar na Inga wana, tiaka na yebi so plan mosusu eza nango na Villa Tricana na Baka ya tolali. Bongo soso toke Ngiringiri, bar nini oyo oyebi ya danger? Na Ngiringiri toa na Gilette d'Or. Soki tolongwe, toye na mwana mboka Papa Pitola. Seke yo mpena oyebi bososo oye na Matonge mpena? Na Matonge toa na SMS na vendi stade. Soki tolongwe wana, toye na chez Gino Leader. Soki tolembi, toye na mwana Kingwa Makola, tolali wa. Oh, otyaka sentiment boyolo. Lolo toa na SP plus 36 na Kapela. Soki tolembi, toye na Efomi na site, tolali wa. Kuna mpe ezalaka de na Njili, na Njili mpena na ndenge atano. Na Njili toa na Dodano ya boulevard Kimbuta. Soki tolongwe wana, toye pa Cour suprême, tolali wa. Te, wana de oganye no mwana kende so ebele ebele eza te na biso oyebisanga nano motu mpo oyeba babar boye, seke fo koma mpe na niveau oyeba bahotel, oyebi mpe na bahotel. Monsieur Flamingo. Yebisa ngai hotel nini oyo esalaka succès na Malueka. Na Malueka toyaki na Tungalema. Tungalema soki tolongwa toyaki na Nti Sorcier. Na DGC wana et puis soki tokiti pembeni na centre supérieur toyaki na Yaison. Eza bar oyo esalaka mpe succès et puis baa mpe na Flamingo wana. Na place babunga te. Donc yo mpena seki mambo yango c'est bon. Nga nga kolo ba Flamingo. Donc même na Daito na Matonge. Tolala. Bongo sikoyo so toyebi na ndenge vie normal nde bino bobotama mpo nga nayeba peut-être bobotama combien soki okoti mona locataire namoni ye mo kosunga na opesaka bien na koyeba mpe makambo ya famille na mpe toa mpe deya bandeko. Soki mosusu nalinga nasola na bino mais bopesa confiance trop na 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 Gino la Gino la aza au moins Gino la aza bino opesa confiance pa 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 ya Gino la et pourtant ya Gino la makolo wana ti beba bongo bino boyebi te. Non buka buka te. Abotama normal mais bazuwa ya papa moto esalaki ya Gino la azala bo akoma bongo. Na nini? Parce que papa papa nde aza bongo anda odute na mère. Kizemi wana ezalaki ya ye te. Abrouye ya Gino la makolo wana ya kobrouye. Periode ya Gino la komea ko angulu mabwaka makolo. Papa fandela ye na nko. Et puis lupango oyo ton chapelet lupango ezalaka te ya papa te. Mère na biso anda osala na Ozakaf. Société banda osala Ozakaf. Asomba lupango wana nga nayeba nayaki na une année mama asombi lupango ya Gino la azalaki na ba 10 ans boye. Donc lupango soki tolandi bien ya mama na biso papa na biso asalaki eloko te. Ko mama kenda. Mama kufaka papa mutu abomisaka mama. Parce que alingaka mwa lupango tokanga ye nango. Oyo elandi biso. Alingaka mwana ya papa mo a. C'est papa amina mama mabe. Aboma mama na tension. Ebiki eza esima. Donc Gino la ndenge azalaka makolo elemba na papa ye. Afandela. Et puis ce qui est grave, bomona na kaka ozomona mwasi no Cardozo. Mais papa yebi ye nyonso. Alaini, takuta papa na biso. Papa ye bofine. Okutaki bango ndeni ntango oloba okuti faut expliquer ti na comprendre mpe po mais ozoba ye te nga lingi ozoloba ozoba ye sa même morale. Kande nauta bakope nanga jour wana ya boye nakutaka boye nakuta ser Cardozo apesi papa apesi papa mokongo boye papa simbi ye boye papa azofina boye nabi ah papa Cardozo ya mwasi na yo nakuti na liputa na tolo ebi papa. Donc Cardozo ya ngai mbala biso na yakuta papa na biso na sous culotte wana ezalaki wapi? Na ndako na biso. Et puis Cardozo masuna ya Gino la ya papa na donc nde eza boye na ndako na bino Cardozo mwasi na nga bazalaka likambo kaka ya papa te na Gino la. Et puis na mwana wa Nigérien oyo nayokelaki mawa mwasi ne Fatu oyo Fatu jour moko mwasi na yo ayaka kolandela ya Gino la nini ya Gino okenda kokengela bango ntina badushe nzela na malembe kolandele na ndeni kotala ye soki alingaka akenda kosuba kuna toesokola jour mosusu azwa ye mpo na mbongo kotiela ndako mpo na mbongo abima mpe so donc Gino la abima na ye ebi papa lisusu donc ndenge ezala na biso nde toza de locataire na kati basi na bino basa papa na Gino la et puis jour mosusu nayokuta papa nga nayebaka teke papa kona age akobota bodiskite mamba zemi bodiskite nini mamba zemi na Cardozo ton chapelet mawa trop nde namonaka bino bino mawa makasi. Et puis ce qui est grave ya Gino la bomona awa bakati ye na mikolo nalobi te mpo eblesse yo mais tosola ataki tonton na ngai totielanga masanga na milana nabimisa baverité mosusu baverité mosusu nayoki kokisi. Jini, tumeka nanu kozala bato. Omoni na ndako oyo soga mpe akokaki kofanda edi kolakisa te ke soko yo motu na tiyo awa eza mpo na kobanga yo ke natika soga ndenge wana. Non, motu moko te azalaka yuma ne yo. Yokanisi oyo lelo okei oyo ezosalamaka lelo, biso biso tosala yango te, to biso tosalaka yango te. Ndenge biso mpenza toza boye, biso tosalaka yango te. Biso eloko nini oyo ya sika oyo yo kobakisa oyo ezali ke bato bayibi te? Ezali falta de respect. Ndenge na portugais balubaka, ozofaltar ngai, ozofaltar ngai respect. Ata nga okobanga nga te, bongo mama ya buti yo, mpo nga naza koloba yo olali, nga naza koloba yo olali. Bakiti oyo yo te moto somba, mpo soka mpe afandila yango. Soko bolingi nabimisa yo mpo mona pasi ya mokili, luka esika ya kofutila. Papa, boinvite nga mpena mpona bapriere, baolandela nalinga na comprendre makambo na bino. Bokenda nga soit mama alobi, soit yo alobi, nayebi te. Nyonso wana kaka mpo Aminete akomi ovanda. Makambo nio, makambo toko moyaya bon trois. Makambo naza koloba oyo, mama ne yo kutu akoki koloba yango te. Mais sikoyo nini? Po ayoki yo soni. Nini? Mwana mobali azalaka bongo te. Donc wana na mwana mobali alubaka alubaka te. Papa, nauti libanda mboka, eza eloko bobusa. Yango ekomi nini yango? Nauti libanda ya mboka krisika, nauti libanda ya mboka. Il faut comprendre yango na ndenge wana, shoka te, mpo momo otyaka mesure wana, shoka shoka. Libanda mosusu ekouta libanda yango ya yo ya sika, me misusu basalaka makambo tumonaka ya yo mosali nini? Yo nasala ndeti eloko nasala siko, nasala yango siko ndeti nini? Puisque nasala nini? Okendaka na 5 kilo, oyi na 8 kilo, tobakisi kaka 3. Na moto akokaba nakabaki. Outi libanda ya mboka. Nakabi trop libanda ya pomme te. Ndeti awa malili eza te, yaka pale kobolo biloko trop climatiseur ezala. Nalingi sikoyo osalelaki mobali. Yoka ngai naza koloba, oyibi biso na mboka balobaka pa bamikolo moto ebukila oza komona ezolubaki. Yo papa azoloba osimbe boye, elakisi nini? Okolongola eloko ngai fana longole to yo fo longola ye. Yango omoni kozangaki mobali. Ngai fana loba pe to fo. Ozangiki mobali. Omesana ndako, tongomesana ndako, yo mosimba papa olongola eloko, tongomesana, yo mosimba papa na matoi, omosimba ye. Kamba tongomesana. Naza na miso mosusu na matoi mpona komona ke nazali na eloko. Nalobi na yo, soko olingi okoma mobali ya solo, tika makambo ya kolubaka lubaka. Makambo mpe namona moki mabe. Ezoderangeaka yo ntango mosusu ozoyiba te. Papa. Nga nde naza kozala dérange, même mama na yo okoyuka ke mais mpona nini yo? Nani bakwanza oyo eza bamonte ebele. Awa bachange même na Mariano. Te, na la place baochange, bayebisi nga change avec intérêt. Ata na Mariano. Lobi na ntongo kata mpena pongi, zala mpena matinal, luka baflate moko bakota ba gb babova eloko ba 200 par jour. Ntango na ndako po bakeli ekomoke trop, ekosala mabe. Osepela sutu mama lobi, papa lobi akolakela mpe mabe. Frate bapesaka ngala te. Yo sikoyo ata neti esango ozoluwa wana ekokoka te. Sikoyo ofandela moto ya discrétion, nakobanda kobeta maso te na mbo, nakoloba ngo te. Tikani, ezala nde mobali, mobali alobaka. Te, nalingi mpe bino boza baparent. Okoki kokota sasi. Nalingi mpe boza baparent. Okoti na itu, okei sasi na sasi na yo ndenge okei wana mpo nyama kima te. Tika koloba te. Te papa. Kaka yo moko. Nalingi mpe bino boza baparent. Moni yo, il faut ozala papa, mama azala mama. Eza bolandelaka nga bo bakokomprendre nga na shoka. Nauti libana mboka, eza moko bobosana. Nauti libana mboka, kokomparaka na shoka te. Shoka c'est un gaillard zéro oyo adépendaka na nga. Kowuta libanda ya mboka ezalaka nini? Donc na ndenge mona bino te, na ndenge moko te, po ndako ozobeta masolo. Nga nalati shoko, yo nalati. Koloba kasi biloko na bango, biloko na bango banda kala te. Soko bato balali, tika bato balalaka. Neti ndako na biso na distance na bino ina fa ba 100 mètre wana suka kuna na kwa mila kuna suka nayebi te. Bango oluka bocomprendre oyo elekaka awa. Donc ti tozwa ndako, bino bosepela te. Papa, papa na nga osepela te mpo mwasi na nga kotala nga, nayebi te nasala bino ninga. Ndako yango, ndako yango eza ndako itade yo na mama na yo mpenza. Moto bayebisi yo ke biso totongela yango zini oyo soka lelo oyo soka azofandaka ndenge azofandaka di soka azalaka wana lere moko soka nayukaka voix na ye te. Nayukaka voix ya soka mais yo na bokilani ya makimi. Oza papa na nga te. comprendre suka donc nozana olimwa na yo donc olimwa vraiment omonanaka su te place okenda nayebaka te tu n'es même plus chez vous à la maison donc likolo nango libaro kota libala epai ya moko boye explique moi un peu eza nini qu'est ce qui va pas avec toi hein? tu te sens pas bien ntango ozala nanga na makambo nyonso nasalelaka yo vraiment donc ntina nde natambolaka nao baspe nyonso nabimisaka bato batya koka wana eza kosalela te oyoki ti yo lelo olobi nanga boye naoswana mpe na yo te Ok, bon, pourquoi tu te comportes comme ça Moi, je veux savoir, je t'ai fait quoi Là, ce qu'on a ça, le Hein Nalinga te. Hein? C'est juste comment copier certaines tâches que tu dois faire. Mami, natya koti na bastatut na nga natya ko na statut nakoma na facebook en couple mpo na yo hein? c'est ce que tu dois me faire vraiment yango nomoni ya bien osala nga yango wana donc eyebisanga makambo nayokaki ke no ya makambo ya libala c'est vrai hein? Oyebi importance nga napesaka yo qui te connaît pas nani oyo azalaka na nga ayebi yo te donc partout là où je m'affiche je t'affiche aussi hein? napesa yo badimension moko boye kutu oyo nayebi te soki epa mobali moko osongo donc otambolaka na nga tonton de bon goût mais ocomprendre nga te non mais sérieux na griffaka yo napesa yo makambo c'est-à-dire non mais attends te eza na baplace eza na baplace mosusu okoma okende baobwako mpe boye mpo ozalaka na nga te kotambola na ozo ignore nga te ozo ignore nga ozo ignore nga te nga sonaka mabe non tu m'étonnes so ozoloba na nga boye tu m'étonnes te okamwisa nga bon nalobi lingala okamwisa nga donc soki bato bamonako bamonaka nde nga parce que nga nde na boye na makambo c'est moi aussi chepela rosila oyo oyokaka wana tonton de bon goût baby black c'est moi donc oza nanga mondi ondima te koya na nga ebi mpenza loka basoda ya bajuif wana okende kombe potya baarmire atye bakoro ebele ebele na nzoto alors lisasi ka moko na ngundu olalisie Naomi. Aboni boye ko. Batika costume ebele ebele boye pesa mongo. Okomemelanga na ndenge wana. Non mais monte na okende na matisa yo nga nde nasali yo. Nini ngo na spela tambo aka na jo. Atika ko wana. Omatisa nga te na omatisa yo. Ko to omatisana. Otambo na nga esali koka na fanta okoli te. Yo kuna ozalaka na soki bato bango moko tya oka okanisa ezalaka befort na yo soki otambolaka na nzela bato baotya oka se moi ta kobungaka te oyo eza rosil chepela baby black donc nango mpe soni makambo mais soko Et puis toi, tu parles vite. Tu veux faire semblant. Non mais attends, toi tu penses vraiment que makambo nyonso wana oyo osalaka ngai nayebi yango te Non, Pepito, Pepito, tu m'étonnes, tu m'étonnes. Okamwisi nga. Donc toi tu penses vraiment que ngai nayebi te que makambo nyonso wana tina ndenge ozwa mwasi na nga, elle c'est ma femme. Okenda koteka ye. Tu penses que ngai nayebi yango te? Batikala jamais kobala basi. Ngai pena ngai pepito pena kabuyo olelika yo bapembe na panzi nanga mosala pepito je regrette nako makomissionnaire mwasi na mais yango ndo salaka ah, mais franchement je suis désolé yango ndo salaka eloko nini nga sala te yango ndo salaka toi tu me dis tu m'as jamais proposé une fille non tu m'as jamais proposé une fille attends s'il te plaît banana nous te la considération nyonso naka nango mpo na yo je suis vraiment choqué d'apprendre que yo nde motu apprendre quoi qui t'a appris ça Naomi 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 ebi kena kosilika mpena fort boye komi lokola nde situation de lusi bolingo titoyenga bongo na pepito na nyonso oyo nga nasala mpo na yo monnaie de singe ofuti nga eza moteka mwasi na nga mais attends je vais juste te dire un truc. Omoni nyonso tosala na se, efutamaka na se. Yebaka ye ndenge aza boya mwasi na nga. Donc quoi qu'il arrive, azonga kaka na palais na nga parce que c'est ma femme. Nayebi te likambo moko soki euti wapi, soki mpe bimi na suki nini. À suivre. Zela nanu te. O me naolobela, ofungoli porte moko boye, sikoyo ndenge okanga ngo te. Apesanga Christian eza nani? Nga naobenga yo, oyebi kovandi na nyama na yo, obenga kosimisanga. Mbobute ntango esanga buzobo, tobengaki nyama te. Poni boko yo na ye nani anyama? Naomi, yo obenga nga nyama na Pepito nyama? Nga likabi ya pembe, garçon clair, le mannequin de la capitale. Eh, Naomi, lelo nyasika nga na omona chine yebi basi oyo bakakanga na nzela boye to bazala ata na posa Pepito avana na bango, apesa bango juste ata une minute. Mais yo ozwi grâce wana, Naomi, oyeba ndenge osaisir yango likolo nango. Sikoyo motu alela ko makasi abranche mpo na bakope. Yo na komba kwa nyama po malgré basi wana baolanda na okopanaka waelo te, po bango nyonso osuka kaka olanda kaka wati. Yuma na bolingo. Yango na évangile ya kala, yuma koma wana, évangile ya kala, yuma na bolingo yaka te. Pomba azalaka te. Pomba koma, yuma koma, wayuma mpo na temps réel. So olingi kofungola nga na jei faki yo mo bandi na osaleli yango, yo sali yango te, yo nde oyuma. Nayuma te. Komba na bolingo azalaka te, kulula na bolingo azalaka te. Biso tutofukamela. Nyonso avolakisa mwana 1 plus 1 égale 1, po ye mwa simba nzete akoma. Yo simba nzete te, nazalaki wana okoki olianga te. Ntango nazali mutu oboka nde lomiso efungami ka yokende ozwa mpena na mati yo. Boni loyenge to normal bakomi mibale. Zela nanu te, nao mataka mataka mataka. Ozalaka mwasi, toza mobali. Onakanga. Te, logique des choses. Non, son nom. Nakanga lokola c'est moi qui te parle. Onasa neti nde na baluka na peso biso. Facture so futi. Mama, toyana futa na facture. Omena combien ekoka? Non, ndenge nazali kuna. Est ce que vous comprenez? Vous comprenez te que Naomi na olobika yo nakomi na kope moko efali na tiao, mais nga na natali nano nga te, napesa Naomi kopo te. Naomi nana pesa avec beaucoup de regret. Evandi bien, Naomi, tikosala makambo ya boye ko. Oyebi bien ke na mikolo mpena esprit ya ya séduction eza mpa na nga. Naomi, ocomprendre te ke Pepito olela yo nga nga toloso. Naomi, yoki mikolo wana na pale naokomisa on esprit nga na jo na yo. Naomi, nga na kobala yo na bakope tu nasalaka na Naomi. Mutuka na otambola wana ya moke, yo oza nayebi soko déjà jour wana ke bataille nyonso. Bébé, bébé, yokanga te. Naomi, écoute moi, chérie, nayebi ke osilitaka. Mwasi asalamaka babondelaka ye. Naomi, ngolela bébé na ngai, nalela fort, ngolela na ngai bébé. Nazoloba na nazoloba na yo, loba na nga ke mamo na oloba na okosa. Loba na nga ke mamo na oloba na okosa. Donc ndo navandi boye, navandaka na nga na ndumba tiel kisalaki ndeki. Non, eza soni. Cardozo, nga alongoli na ndako na bino, ozalaki nano na teinture ya mabe, oyebi nde batiaka suki te. Mona mwasi okanga mpenake mwasi ya moto oyo nazwi, nazoloba kasi bima na balabala ti pupola mpena bien nakogifle. Omoni lelo osesanga bajete obunda na Nzambe nanga likolo, tokobunda. Mwasi ya motu olata bilamba, ayebi place euti te, ayebi place euti te. Banini oza bachaînette ootya na bakingo, banini ngai onéglige nga komosaka na esimaka yo. Ndenge oza suna eloko te, c'est-à-dire doza fani asa. Non, nga nasokola na javel te papa, nasokola na Dettol, ça coûte de l'argent. Hey, don't touch me. Komimanga te, yokanisi so ozolata boye ndenge ozolata lelo boye. Eza mbongo no te. Ndumba. Oui, j'accepte. Mokolo bongo yo komobima na ye et puis mutu makolo elemba bongo. Moi je pensais quand tu disais ndumba na mona nomo parce que na bala na nga te. Moi so bala te babengaki ndumba, mais okeli kona obangana na papa lupango. Nga na papa lupango trop bon, trop bouillon nde nasola bina na papa bato olingi bato bacomprendre papa. Okomi ya nzoto. Papa, oh, oh, papa, problème, ezali. Nalinga te moto abunda lupango na nga. Moto azwa ndako awa Violence faite à la femme. Non, non, non. Atika yo akende. Nakosala makambo asalaki senga Ingrid. Natuni yo. Na oletire yo. Wana lupango na oletire yo. Papa kosesanga basheti na kobeto bwiti na motu. Ah, papa tika na Na travaille. Papa nana problème na yo. Makelele nazo makelele na porte. Nazo sa makelele. Nazo sa makelele. Papa. Oye kosala yo oyosani oyosani beta bato bato lelo omoni mabulukela omoni makambo boma bato bato omoni omoni telema Napekisa na Cardozo. Abima tikela pa. Nani oyoki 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 Cardozo osisanga bashe oyoki aoloba biloba loba aoloba biloba loba nga lobi otoloba na kosi yo otoloba te na kosi baokanga baolatisanga molia otya mutu mombeli awa Elo abetira ndako eza Bike menga na comprendre te mais ti bosepta petu wana mpena kota ntina territoire ya palais. Orelaxe yango ti oswana mama bandi bien bien nayebi ke yo oza mère ya bajeune. Ti obengi nga tosola par politesse, omona bana nga, omona Shoga, omona Jimi, makambo na bino nga nayebi te. So na répondre na invitation na yo mpo obengi nga, olobi makambo eza très important. Omona petit, bapeti na ndako wana bamibale, petit nini? Siko makambo ya invitation ngo, siko oyo nga na opanga ngo siko, donc comprendre ngo nano te, comprendre nano vision te. Meme ti boaccepta petit wana Naomi, Naomi momi ya Shoga, mais c'est grâce à moi nga nekoti benge, nga nekoti bibe. Mais pourquoi bokomprenaka vision te? Petit wana bord na ngai, mais na sacrifia trop. Petit wana azanga eloko te, okabelo baperike, mais biloko tiebo oyo nga nasombaka yango, mais wana bord na nga. Petit wana to nayebisi ye ke na bi petit yebela vision noko aza mwa bafaiblesse manini. Petit kota na nini wana, nga naoteka yo manœuvre, naoteka oprima ngondo. Mais azela nanu te. Oloba makambo ebele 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 ebele. Mais aza na kotie wana. Okotie nga te, okotie mabe. So oza ka kotie obeseke léopard ebanda opola waka demo na ye te. Oloba eloko te. So oza vrai coach, canalise yango, okompa canalise yango, okei na nga na ndenge tempo yo omema ngo bina bina ebele ebele. Mais ti sikoyo olobi eloko te. Naomi soki aza mwasi na bosala ecope, etali nga na nini? Mwasi oyo bokabi wana, soki okotisa libala, yo koti bengo okotisa kokoti ye libala. Mwasi aza mwasi ya mwana nga te, aza mwasi ya Shoga. Moi je m'en fous de ça. Mais sikoyo Shoga wana, mère, sikoyo asali nini? Ah mais omoni sikoyo Shoga wana. Eh, Shoga sikoyo. Shoga la pire boule aza lokola neti bifanto na yo, tu comprends? Parce que yo na masolo na yo kaka ke okuta Shoga na libala. Sikoyo nga sikoyo Naomi nga na orevendique badroit na nga, parce que Naomi aza momi na nga. So orevendique badroit, seko orevendique mabe. Yo oza gere bato baa na parlement qui sont pour atongo emusaka, qui sont contre ato, eza lokola yo. So ozo revendique, orevendique mabe. Naomi aza tombe amoureuse ya Shoga, ya Shoga. Amoureuse nani? Oh, akoma ofanda kuna. Yo sikoyo na obengo bokilo na ye. Oh, Fabi nga bokilo par respect. Mais oh, sans esprit. Te, yo ndoza sans esprit. Otiaki mwasi na prima Parce que mbanda mbanda encore Shoga. Mbanda. Nakekela Shoga mwana nga, me makambo namona ngeli ngeli na ngeli. Zela nanu. Eh. Mais azela nanu te. Olali soki eza ya kozongela opoli. Nga na oyela pale wana moninga siko bebito nolakisa biso esprit nola pale wana otumba siko pale na, parce que Naomi abord na nga. Naomi aza bord na nga, okana na penike nga aza bord na nga. Mais siko lokola sanga siko nga moko omoni yoko ya kanga nga moko. Mokolo obike bakokengela na kati ya nzoto mike ya atiramo atire nga lelo te. Siko nakengelaka shoka ndambo. Nga kuna naza boye apart microbe na infection. Oyo okufa. Na ndenge bakanga dadi oyo na ndenge osimbi saki boyenayebi kosolola na bino to okakela nga mais yebake mare parerere kaka nakati sundiaka moto aosolola shola nakengelaka parerere. Allô? Bonjour. Oui, naza bien. Oui. Eh. Obi combien? 200 dollars, 150. Bon, napesi kasi 130. Ma copine, nalobi zwa 130. Eh. D'accord. Naobengo kasi. Naobengo. Eh. Nati nona orange money. Eh? Naza na mbongo naotyelo 30 dollars eh? 100 dollars napeso nsima mbongo okutu naopeso 30 dollars oyo eza mbongo batindaki nga mpa lisa kadi nasala mwa bacourse ya mike mike. Mama, nzwa nanu oyo naza nango na obi nazoluka 100 dollars na otindela yo. Tikela nga journée ya lobi, ti lobi wana na obenga yo na opesa mbongo na yo. Eh, epi ozala boye nde nini ata yo moko. Eh? Nazoluka kasi, naoluka naobeta butu comme ça ti na pokwa na obenga yo. Zala pe na patience o moninga oloba na yo te yo senga niongo mabe eh? Ah, osenga niongo mabe eh? Kolo ya kala mokili oyo kolo tokobenga yo. Bonjour. Eh, bonjour biso Papa za. Papa za. Ah, problème? Non, problème te, na oluka ye kaka mpo na mwa elo mwa moke. Olobe? Non, nalingaki adefisa nga ata 150 ata 100 dollars so aza nango. Bon, mikolo mpe aza mbongo te, eh. Aa na mbongo te. Ngai bon nde mutu na na bon aza to abimi aza te aza te aza te abimi depuis ntongo nazaka ngambo nazaka ngambo aumela ah ta mosa ozala kuna bakendaki makambo boye ya famille na bango baa na matanga na matanga. Okopesa ata numero na ye? Oza na problème ya mbongo? Eh, naa na problème, alingi adefisa nga ata 100 dollars. Leka boye tosola neti batie barrière to na problème te. Oh. Natelema ye kaka po opesa ye nga permission te. Eza posa 150 dollars? Naa na posa 150, naa na niongo mwana oyo na futa nga nde nalingi ye papa adefisa. Bon, emoni mbongo e ngam na gérard mbongo ye nga nde na raisonnaka ye so nazwi bambongo ya ndako ya yo ya bino ya bato ya liboso susu ya bato wana so bachapele nde sikoyo nazwaka ngo. Yo papa ozwa boye, apesi petit frère nanga mpe ndambo wana, ngamo nyonso na gérard yango. Nayebaka te, yo nde moto apprendre ngai. Merci. Oza na posa 100 dollars? Bon, naapa na posa 150, mais soki amonai na 100 dollars apesi ngai. Bon, okuta eza mwa miete, okuta eza mwa miete. Omoni so okoti chambre yango ezala na suka. Oui, chambre na ngai yango wana, chambre na ngai yango wana. Napesa ba petit coupure alors sur 100 hein? Après na batieli yo 50. Nga naa na problème te, naaka na besoin 150, ata ba petit coupure, ata mobimba ka yo. Ena oteloko odefa te. Okabelanga. Omoni na boye naa na mbongo na nga, naa na mbongo na ngai, nga na voyage, mwasi akenda poto, nga na mbongo na nga moko propre napesi kende epesa vi na. Oui, ke bacourant ezalaka koto, fo tochange nini mpona courant. Non, omoni te, sikoyo fo nabuka, comprendre, nasala pavement ya sika, basala nini wana, balongola ngo. Okota, ofandi na salon, otala te, comme ça nakota chambre na libere. Te, naozeloka libanda, nafana. Bamona nana nga moko, moto aza te. Maleme. Mama aza na vie? Mama na biso aza. Sembla mama bino mpena ko abuta yo na kokola. Nazwa ete. Ozwa mama? Malinda de Souza, mwasi kitoko. Na tai mpe oyebiki nde normalement il faut ozata misi ya sulta wana tai moko. Osepela na tai na ngai? Omoni ti mini batailleur oza mpena basala te. Yo kota longa na wana, yo kota bidu bakolonga. Kota, kobanga te, kota lipapa, kota mapapa, kota soki ebebi nga mona. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Sikou, ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, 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 information ya sure eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, Rcap Chapa Papa Deba, Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone.